Mbongo na yo, esengo na yo, Nzambe atelema lokola Rédempteur ndenge atelemaki na vie ya Job, asunga yo, asalisa yo. Ozotombola mongongo, ozobeta maboko makasi, telemisa ye lelo, atelema au nom de Jésus. Bondela, bondela, bondela. Ah, naoki kota bafrère bacomprendre ngai. C'est ça, c'est ça, mama. Beta maboko na yo. So oyebi ke maboko nde esala eloko te, beta yango. C'est ça, atelema, atelema, atelema. Hey, Yesu, tombola mongongo na yo. Yesu, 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 alleluya. C'est ça, babondelaka nde boye, bien-aimé. Bondela, telemisa ye, atelema. Josue amoni bitumba esila te, atelemisa moi. Yaya, atelemisa ye lelo, atelema. Yesu. Oh, Yesu. Yesu, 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 Yesu. Ah, boye nde ezalaka kaka. Maboko no, ndenge ozobeta yango, Nzambe atelema. Soki Josue atelemisaki moi, yo lelo ozotelemisa Yesu. Yesu, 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 Yesu. Wapi yo, wapi yo, wapi yo, wapi yo na pokwa lelo? Surtout kolemba kobeta maboko na yo te. Wapi yo, telema na pokwa lelo. Natelemisi yo na pokwa lelo. Yesu, Jésus, alleluya. Telema, telema, telema lelo. Yesu, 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 alleluya, alleluya, alleluya. Yesu. Nzambe azotelema sikoyo. Likambo wana ekorésister te devant Jésus. Pasi no ekotelema te liboso ya Yesu. Maboko no ezotelemisa Yesu sikoyo. Nzambe azosilisa yango na Ah, pete. C'est ça, c'est ça. Yesu azotelema. C'est ça, Eh, c'est ça. Yesu. Moko te korésister. Yo nde otelema na pokwa lelo na vie ya bana. Yo nde otelema, Seigneur. Complication. Na bomaladi nyonso, yo otelema. Na pasi nyonso, yo otelema. Na kolela nyonso, yo otelema. Yesu, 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 yo nde otelema na pokwa lelo. Nazotelemisa yo. Yo nde otelema na pokwa lelo oyo akobimisa biso na mapizo nyonso. Yesu. Yawe, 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 telema, telema, telema. Yo nde otelema, Seigneur. Yo nde osila te, yo nde ozosala. Yo nde otelema na pokwa lelo. Tovivre yo lelo, tomona yo lelo, bavie ya bana yo echanger lelo. Yo nde telema. Oh Yawe, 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 yo nde otelema na pokwa lelo, osalela bana yo lelo, opesa nyonso lelo oyo nyonso baye koluka lelo, bazwa yango lelo. Oh, Yesu. Yawe. Yesu, Yesu, yo nde otelema lelo. Nga nde natelemisi yo lelo. Yo nde otelema lelo na vie ya bana yo, na pasi ya bana yo. Yo nde otelema lelo, Yawe. Oh. Yesu, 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 Yesu. Nzambe ayoka kolela bana ye. Yo nde osala lelo, yo nde opesa nyonso lelo, yo nde otelema lelo, yo nde oya kosala lelo. Baoyo nyonso bazoluka yo, bazali na posa na yo, na bavoyage ya bana yo, yo nde otelema lelo. Oh, yo nde otelema lelo, oskota lelo, otelema lelo, tobika lelo, tozwa nyonso lelo. Yo nde otelema lelo, namona yo lelo, nalobi nasimba yo lelo, nalobi nabima lelo baprison. Oh Yawe, lelo nde lelo. Nalobi lelo nde lelo. Nazoyima te, kozwa nyonso lelo, nakosimba yo lelo, nakozwa nyonso lelo, Yawe. Oh Yawe, wapi yo, wapi yo, wapi yo, wapi yo? Nyonso nde esalema lelo na kombo na Yesu. Yo nde otelema lelo, yo nde otelema lelo, yo nde okota lelo, yo nde osala lelo, yo nde opesa lelo, yo nde osimba lelo, yo nde otelemisa lelo. Yawe, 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 yo nde, yo nde, yo nde. Papa, yo nde telema. Erwa, yo nde telema, yo nde osimba bana yo lelo. Yesu, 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 Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Ah, yo nde opesa nyonso. Yo nde opesaka nyonso. Yo nde otombolaka. Yo nde otombolaka. Yo nde opesaka nyonso. Yo nde osimbaka nyonso. Yo nde opesa bomoi. Oh! Elema mimonisa. Aza na capacité. Kasi fa asambela nde boye, bien aimé. Eh, awa ezalaki makambo ya mutu na Nzambe na ye, c'est ça. Eh, awa modérateur moko azosuka, mais Nzambe asuka te. Nayoka kota ba frère baosambela bien makasi, bazela su modérateur te. Kasi eh, ta bato bana susa vi na bango bango ye baluka te batala modérateur te. Awa otala nga te, yo yoka na yo nga, mona nde Nzambe Yesu, Yesu. Yesu, haleluya. Nzambe apambola yo. Ah. Ah. Atelema ko, atelema eh. Atelema, atelema mama, atelemisa ye. Soki Josue atelemisa moi, lelo eza yo otelemisa moi te, mais Nzambe aotelema na nzela na. Ai Yesu. Voilà. Sois béni. Nzambe ayoka yo. Nzambe ayoka mpe ayanola yo. Gloire à Jésus. Yoka. Sikoyo yo moto ofukamaki, telema, totelemi sikoyo biso nyonso. Ezala ozalaki ya kovanda, ezala mwana moke, ezala mokolo, totelemi sikoyo biso nyonso. Soki obiki oza ya kovanda, telema. Il est grand temps tobondela sikoyo comme il faut. Moto nyonso, ezala ofukamaki, yo moto ovandaki, totelemi. Réaliser présence na Nzambe. Avant tokota na prière d'autorité, na besoin toinvoquer Nzambe na loyembo. Ntango tozoyemba, oadorer Nzambe, parce que oyebi te adoration no ekoki mpe kokangolo. Amen, amen, amen. Est ce que okoki kobetela Nzambe maboko makasi te? Oh. Betela mama, est ce que okoki kobetela Nzambe maboko te? Te, maboko wana eza ya modérateur. Betela Nzambe, betela Nzambe maboko. Voilà, réaliser présence na Nzambe. Oyo oza Nzambe, likolo elobi oza Nzambe, oza Nzambe, mabele elobi oza Nzambe. Matisa mongongo na yo, nayoka yo na se, nazoyoka yo na se. Voilà. Yawe, yoza Nzambe, likolo elobi oza Nzambe, oza Nzambe, mabele elobi oza Nzambe. Voilà. Yawe Jésus. Est-ce que toki kobeta maboko te? Maboko. Voilà. Maboko na yo, c'est ça. Kolemba te. Toza koadorer Nzambe na maloba na maboko. Voilà. Oyo oza Nzambe, likolo elobi oza Nzambe, oza Nzambe, mabele elobi oza Nzambe. Nzambe elobi yo, Yahweh. Oh, elobi oza, oyo oza Nzambe, otombola yo, yo oza Nzambe, oza Nzambe, kita osala, yo oza Nzambe, Yahweh. Oza Nzambe, elobi oza Jésus, yo oza Nzambe, toyembela yo, yo oza Nzambe, oza Nzambe, salisa bana, yo oza Nzambe. C'est ça. Yawe o mabele elobi oza o tu es digne, les cieux disent que tu es digne, tu es digne, la terre dit que tu es digne. Alléluia. Tu es digne. Oh. Ah. Jésus, tu es digne. Les cieux disent que tu es digne. Tu es digne. La terre dit que tu es digne. Yesu. Oh. Alléluia. Ah. Nzambe yoza Nzambe, biso tobeta maboko, yoza Nzambe, oza Nzambe, totombola yo, yoza Nzambe. Yoza Nzambe. Yesu. Likolo elobi yoza Nzambe, yoza Nzambe. Yesu. Mabele elobi yoza Nzambe. Papa e yoza Nzambe, biso totombola yo, yoza Nzambe, oza Nzambe. Yesu yokita na nkembo, oza Nzambe. Yoza Nzambe. Yesu. Likolo elobi yoza Nzambe, yoza Nzambe. Mabele elobi yoza Nzambe. Papa e yoza Nzambe, bana batombola yo, yoza Nzambe, oza Nzambe, kangola bana, yoza Nzambe. Voilà. Nazoyoka yo na se, betela Nzambe maboko. Yawe. Oh, soki namoni mokolo ya lelo e. Nakobanga Nzambe. Ngai namoni mokolo ya lelo e. Oh, Alléluia. soki namoni Jésus. pokwa ya lelo e. Nakobanga Nzambe. Namoni pokwa ya lelo e. Nakobanga Nzambe. Oh, soki Alléluia. namoni lendi ya lelo e. Nakobanga Papa e. Ngai namoni lendi ya lelo e. Tika biso tobangaka ya maseha. Alléluia. Eza balola. Papa na ngai. Makasi. Banga na ngai. Yawe. Yembela yo maseha. Alléluia. Aza elonga. Amen. Nzambe nanga. Oh, Alléluia. Alléluia. Mama tobetela ye maboko. Mama, Alléluia. Nzambe aza kosala. Amen. Nzambe alola. Alléluia. Yahweh. Alléluia. Amen. Yawe mimonisa lelo e. Mimonisa. Mimonisa Eh, papa. Mimonisa. Nalingi nasimba Alléluia. yo papa. Oh Yahweh nasimba yo. Nasimba yo. Oh Jésus nasimba yo. Yawe kangolanga lelo e. Yanolanga. Kangolanga masiya ye. Yanolanga. Elaya masiya. Alléluia. Samba lokamba. Amen. Elonga nanga. Alléluia. Yahweh. Alléluia. Biso totombola ye masiya. Alléluia. Samba zalonga. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Mama, Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Mama, Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Yesu mimonisa lelo e. Mimonisa. Mimonisa. Oh Jésus, Mimonisa. Nzambe mimonisa papa. Mimonisa. Mimonisa. Eh, Mimonisa. Nzambe kangolanga lelo e. Kangolanga. Kangolanga. Oh Jésus, Kangolanga. Nzambe bikisanga papa. Bikisanga. Bikisanga. Oh Jésus, Na yango toyambela Bikisanga. yo mase. Mama, Alléluia. Nzambe lokamba. Amen. Aza elonga. Alléluia. Alléluia. Tika biso toyembela ye Amen. mase. Balimwa lelo, bakufa. Oyo nyonso azotungisa vie na yo, oyo nyonso akanga libota na yo, azokufa lelo. Ozoboma ye lelo, alimwa na vie na yo, akufa lelo. Yawe, lelo, lelo, lelo ozoboma Goliate nyonso, ozoboma monguna nyonso oyo akanga vie na yo, oyo abloka santé na yo. Lelo alimwa, lelo, lelo, lelo azokufa nde lelo. Ozoboma ye lelo, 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 lelo. Nalobi azokufa lelo. Nalobi kotika ye te, kotika monguna na yo te oyo akanga vie na yo, oyo akanga vie na yo, moye kosepela eza te. O Yesu, lelo, lelo, lelo azokufa nde lelo. Bango nyonso lelo oyo akanga santé na yo, oyo akanga mosala na yo, basorcier nyonso lelo akufa, akufa, akufa. Nalobi akufa nde lelo, nalobi akufa nde lelo, alimwa nde lelo, alimwa nde lelo. Yawe, Yawe, e Yawe, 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 nalobi alimwa nde lelo. Nalobi kotika ye te. Oyo nyonso akanga santé na yo, oyo nyonso akanga vie na yo, oyo nyonso akanga voyage na yo, lelo, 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 o Yesu. Yoka, yoka. Écoutez. Quand on est en train de prier, ntango tozobondela, je vois beaucoup de gens nazomona bato ebele autour de moi. Nzinganzinga na ngai, banzingi ngai. Et Dieu me dit, Mpe Nzambe azoyebisa ngai, regarde tes enfants. Tala bana na yo. J'ouvre les yeux. Nafongoli miso. Namoni bato ebele. J'ai vu beaucoup de personnes. Bino boza wana, bamosusu baza wa te. Mais écoutez un message que j'ai. Kasi yoka sango oyo nga na yo namoni. On me dit ceci. Bazoyebisa nga boye. Il y a d'autres personnes qui sont bloquées. Eza bato mosusu bazala ya kokangama. Ils sont bloqués comment? Baza kokangama lolenge nini? Vous devez lutter contre les esprits humains. Ah, esengeli olonga likolo na milimo oyo ya Ce nzoto. n'est pas l'esprit démoniaque maintenant. Ah, ezali ya Satana te. Vous aviez chassé les démons. Boyebi na kobengana bademona. Ils sont partis. Bakei. Oui, esprit humain, les animes. L'esprit humain, c'est quoi? Président na motema mabe. Ah. Afandeli dossier Il a na un yo. mauvais cœur, yes. Il a voyagé. Ah. Azelo mona azwi mpenza abombi. Yes. Eza ye nde motema mabe afandeli dossier. Amen. Nayebi moto ya bongo azika to azika te. Azika, yes. Vous savez, les enfants d'Israël, Boyebi bana Israela, ce n'était pas un démon. Ezalaki demona te. C'est Dieu lui-même qui avait dit. Ezalaki Moi, je Nzambe vais moko. endurcir le cœur des Ah, Pharaons. ngai nakokanga motema ya Faraona. Ah, vous voyez. Bozomona. Mais maintenant, Sikoyo, eza mutu nde ye moko motema mabe akangi motema. Amen. Mutu mosusu alingi avoyage, azela mo. Ake mpenza dossier na yo. Ah. Yo otiki dossier. Ye ake mpenza coopérer, bapesi, apesi mbongo, azwi Amen. dossier, apasoli. Okoti demande. Ah. Mais na motema mabe, ye azwi demande na yo. Ah. Atia yango. Avandeli yango. Afuasi yango, abwaki na poubelle. Mais yo, on va t'appeler. Bakobenga yo. On va t'appeler. Bakobenga ti lelo babengaka Donc, te. l'esprit humain. Molimo ya bato. Yo ozobunda na bademo, ozoka ozobosana esprit humain. Nabi moto nyonso oyo afandela makambo na yo mpo na yo bala te, mpo no voyage te, mpo no bonga te, mpo ozala sauvé te, ozala béni te, azika to azika te. Azika. Envoyé. Feu. Te, nazoki koza na se. Yes, monte. Nzambe, Nzambe, Mata lisusu. Vous comprenez déjà. Ozososola makambo oyo. Nalobi boye. Je dis ceci. Moto wana sikoyo, La personne ya en question. motema mabe wana, Yes, qui a un oyo mauvais cœur. afandela dossier na yo, azola alandelaka yo partout, Yes, il te suit partout. Alingi bonheur na yo Il ne te, veut pas ton bonheur. moto wana La personne en question. akufa to akufa te. Akufa. Tindela yo envoyé. Feu. Nalobi boye, une main puissante Loboko ya va nguya le forcer oyo à te ekotindika ye. laisser partir. Yes. Yesu. Une main puissante Loboko ya nguya. ezotika sikoyo moto ozotinda Yes. Aïe, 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 ezotumba aïe. ye, Alléluia. etumba misala na ye. Yesu. Azika, azika, azika. Aïe, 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 aïe. Le feu. Envoyez le feu, le feu, le feu. Moto, moto. Azika, azika, azika. Azozika lelo. Ah, oh. Oh, Seigneur. Esprit nyonso Dites oyo ekanga l'instant mosala na jugement yo, par le feu. oyo ekanga nyonso na yo, Alléluia. azozika Maintenant, lelo. Seigneur. Azotako lelo. Seigneur. Nyonso ezozika. Esprit humain nyonso. Esprit humain nyonso. Molimo ya Esprit bato. nyonso ezozika Bato lelo. mitema Au nom de mabe. Jésus. Bavandela misolo na yo. Ezika, Bavandela mbongo na yo. Moto. Bavandela dossier na yo. Aloba nobwaka moto. Le feu. Fire, fire. Esprit nyonso oyo ekanga ya yo, oyo ekangi mosala na yo. Moto na Nzambe. Le feu, le feu, le feu. Moto na Nzambe. Moto. Moto na Nzambe. Ezika lelo. Ebanda otumba. Bato Le feu, le feu, le feu. Bato, le feu, le feu, le feu, le feu. Moto. Moto, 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 moto. Elela moto na Nzambe etumba. Moto, moto. Le feu. Le feu. Le feu. Ezika. Bazika lelo. Esprit de Le feu, Ezika le feu. lelo. Au nom de Jésus. Moto na Nzambe. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bato ezika lelo. Moto na Nzambe. Esprit nyonso. Oyo molimo Etumba. nyonso. Oyo ekanga Baye mosala nyonso na yo. bavandela Oyo ba dossier na yo. ekanga santé na yo. Bato wana bazika na moto. Le feu, le feu, le feu. Bato na moto. Le feu. Le feu, le feu, le feu. Le feu. Bato ezika lelo. Le feu. Le feu de Le feu. Le feu. Moto na Moto na Nzambe. Moto na Ekite Nzambe. etumba. Moto. Ezikisa. Le feu. Eboma. Etumba, etumba. Au nom de Jésus. Nalobi ezika. Ezika, ezika. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Jésus. Loba na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Beta maboko. Ozobeta mbo oloba na décision. Amen. Tu veux ravir ce qui t'appartient. Olingo botola oyo ezali ya yo. Ozobota parce que eza ya yo. Amen. Si tu attrapes un voleur Soki okangi moyibi avec ton portable, na telefone na yo avec ton to sac, saki na yo, qu'est-ce que tu vas faire? yo kosala nini? Obondela ye. Te. Oloba te pesa ngai eloko eza yanga. Obota tala makasi pesa. Yes. Soki mbata mbata. Amen. Soki likofi likofi. Amen. Baokanga yo te. Amen. Yesu. Bosala eloko te. Yes. Loba amen. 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 Tu veux ravir maintenant. Olingo botola Tout ce siko qui t'appartient. nyonso ezali ya yo. Tout ce que le diable veut voler. Nyonso Satana Tout ce ayibaki qu'il avait bloqué. oyo akangaki Même ton dossier. atako dossier na Oyo yo. afandelaki. C'est yes. Tala, tombola mpenza pointe ye. Amen. Zwa yango. Amen. Tu veux ravir. Olingo botola. Tu veux récupérer. Olingo ozwa Tout ce qui t'appartient. nyonso ezali ya yo. Loba na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Amen. Ya, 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 ya. Loba ngai Josué Lokamba. Ngai Jérémie Munganga. Eh Yahweh. Eh, Yahweh. Eh, Josué Lokamba. Ngai Jérémie Munganga. Na botoli. Na botoli Nyonso yanga. nyonso ya nga. Na récupérer yango. Na récupérer yango. Na ba voyage na nga. Na ba voyage na nga. Makambo na nga nyonso. Makambo na nga Na nyonso. récupérer yango. Na récupérer Au nom yango. de Jésus. Commence à récupérer maintenant. Banda kozwa sikoyo ya yo. Alléluia. Banda kozwa bete maboko récupérer bosi na yo. Récupérer libala na yo. Récupérer mbongo na yo. Récupérer tole na yo. Récupérer dossier na yo. Récupérer. Récupérer ce oyo eza ya yo. Je récupère. Je récupère ce qui est à moi. Nalobi mbongo na ngai nalobi saki na ngai nalobi bible na ngai nalobi Nazo récupérer oyo ezali ya nga. Yahweh. Nazo récupérer tole na nga. Nazo récupérer mbongo na nga. Nazo récupérer. Oh, voyage na nga. Nazo récupérer. Nalobi na Nyonso monguna ayibaki. Nyonso monguna avandelaki. Nazo récupérer yango. Oh Yahweh, Yahweh, Yahweh. Jésus Loba Christ. na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Ndenge natie makolo awa. Ndenge natie makolo awa. Nazwi nyonso yanga. Nazwi nyonso ya nga. Alors maintenant, viens avec de l'eau. Yaka na mai na yo. Nasengaki moto nyonso aya na mai. Yeah, j'avais demandé à toute personne de venir avec son nom. Fungola bouchon. Ouvrez les bouchons. Ngai namela. Mayoyo ya bomoi mpo nayoka posa lisusu te Yesu azali mayoyo ya bomoi Yesu azali mayoyo ya Fungola bouchon. bomoi Ngai namela. Mayoyo Ya. ya Au nom de bomoi Jésus. mpo nayoka posa lisusu te Yesu azali mayoyo ya bomoi Yesu azali mayoyo ya bomoi ngai namela mayoyo ya bomoi mpo nayoka posa lisusu te Yesu azali mayoyo ya bomoi Yesu azali mayoyo ya bomoi ngai namela mayoyo ya bomoi mpo nayoka posa lisusu te Yesu azali mayoyo ya bomoi Yesu azali mayoyo ya bomoi ngai namela mayoyo ya bomoi mpo nayoka posa lisusu te Yesu azali mayoyo ya bomoi. Yesu azali mayoyo ya bomoi. Ngai namela mayoyo ya bomoi. Mpo nayoka posa lisusu te. Yesu azali mayoyo ya bomoi. Yesu azali mayoyo ya bomoi. Ngai namela mayoyo ya bomoi. Mpo nayoka posa lisusu te. Yesu azali mayoyo ya bomoi. Yesu azali mayoyo ya bomoi. Ngai namela mayoyo ya bomoi. Mpo nayoka posa lisusu te. Yesu azali mayoyo ya bomoi. Yesu azali mayoyo ya bomoi. Ngai namela mayoyo ya bomoi. Mpo nayoka posa lisusu te. Yesu azali mayoyo ya bomoi. Yesu azali mayoyo ya bomoi. Ngai namela mayoyo ya bomoi. Mpo nayoka posa lisusu te. Yesu azali mayoyo ya bomoi. Yesu azali mayoyo ya bomoi. Ndenge osimbi maya na Yes. Onction ya Nzambe elati yango na kombo na Yesu. Amen. Ndenge na souffler. Comme je souffle maintenant. L'onction est saisie mayo wana. Epakwa elata mayo wana. Vous qui êtes à l'étranger. Bino boza na bapaya. Écoutez. Boyoka. Tenez maintenant. Simba siko mai na yo. Je vais souffler. Nalingi na fula mopepe. Et l'onction va saisir. Pe epakwa ekosimba mayo wana. Un miracle va s'opérer. Bikamwa ezosalama. Une délivrance viendra. Bokangolami ekoya. Voulez ou pas vous le verrez. Bolingo bolinga te koya. Je vais souffler maintenant. Nalingi na fula mopepe. Oh Seigneur. Oh Nkolo. C'est toi le créateur. Yo nde mokeli. Oh Seigneur. Oh Nkolo. C'est toi le Dieu fort. Yo nde Nzambe aza makasi. Oh Seigneur. Oh Nkolo. Le Dieu des miracles. Nzambe bikamwa. Opère maintenant. Sala sikoyo. Et je vais souffler. Nalingi na fula. Je vais souffler. Nalingi na fula. Je vais souffler. Nalingi na fula. Allez recevez. Yaba. Yasa. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Mai bosimbi wana. Yasa. Ekomi kisi. Amen. Omela yango. Amen. Oza malade. Yes. Ozwa guérison. Amen. Même ozobela motema. Amen. Même ozobela ba rein. Yes. Même ozobela mukongo. Ah. Même ozobela makolo. Yes. O diabète. Ah. Tension. Yes. Ainsi de suite. Ah. Maux de tête. Yes. Ainsi de suite. Ah. Guérison ekota. Lobiko Même ekota. si tu souffres aussi. Ata bozongi okoma na miso. Zwa mana tia na miso. Yes. Guérison ekota. Au Lobiko nom de ekota. Jésus. Na loba kombo na amen. Yesu. Amen. Melango siko. Yes. Soki moninga azangi okabeli ye mpe azongiseli yo kaka ndenge omeli yango, onction elati yo mpe miracle esopere au nom de Jésus-Christ. Yes. Miracle ekota na nzoto na yo. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu. Miracle esopere. Et le miracle Au esopere. nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu. Oh, gloire au Seigneur. Nkembo na Nkolo. Gloire au Seigneur. Nkembo na Nkolo. Gloire au Seigneur. Nkembo na Nkolo. Qui a dit amen? Nani alobi amen? Est-ce que tu peux balancer la? Okoki kopepa pepa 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 Nzambe lokamba aza na bomoi. Loba amen. Amen. OK. Prière esalami lelo. Il faut sceller yango kobima pamba te. Amen. Loba amen. Susanna 5000 francs.